Vous êtes branchés sur Sentinelle TV, la chaîne dont toute la ville en parle. La chaîne qui traite sur comment hériter le royaume des cieux et la chaîne qui vous parle de toutes les nouvelles du Congo démocratique, donc Congo avec tout le respect, j'enlève les chapeaux pour mes frères et sœurs qui me suivent, chers internautes, que la paix du Christ soit avec vous. Alors lelo toye lisusu kolobela makambo oyo ezoleka na Congo, oyo esengeli bino boyeba mpe oyo esengeli le soi-disant président protocolaire, président Bizimungu Tshisekedi, mpo aza président na biso te, aza président nommé mpe atrichaki na baélection. Mais nabandi nano kofélicité ye parce que abandi kocomprendre, mpe na félicité bana Poto partout boyali. Soki tokritikaki Félix te, mbe azwi décision azozwa te. Kabila, comme anomaki Félix, alingaki Félix na badéclaration na ye na ONU oya, mpe déclaration na ye na jour oyo azali korecevoir bacivilité to koprésente, koyamba baaccord diplomatique, baprésente bameilleurs vœux ya 2019, alevé basanction ya bacriminele nyonso to batravaillaki na ye. Mais Félix, deux fois alongoli fei wana. Oyebi pourquoi Félix alongoli fei wana? Eza mpona yo combattant, eza mpona nga combattant. Félicitation na mosala tozosala, totie pression. En réalité, biso oza contre Félix te. Félix aza mwana mboka, Félix c'est un Congolais. Félix ayebi bien que pouvoir wana ezali ya occupation, mais toyebi te mpona nini andimaki kotravaille na baoccupant. Mpe lelo oyo Félix, bacongolais nyonso tu batombokeli ye mpona badéclaration asali ya kosilisa ngunda. Alors Félix Tshilombo, qui est envoûté, Félix que moi j'ai baptisé au nom de la gaffe, parce que aza lokola Gaston la gaffe, chaque fois qu'il parle, il fait gaffer. Alors azoloba trop, monoko mpe kolobisa trop. Au lieu de combattre le chômage, les crimes, la pauvreté, manque d'eau et manque d'électricité, manque de soins de santé, créer de nouvelles cités d'habitat comme les cités Salongo, quartier, le commune de Lemba, les maisons des offices qu'on a construites à Lemba, à Matete, à Bandal et puis à Motel Fikin. Il fallait construire des cités, urbaniser la ville, par exemple détruire les quartiers ou la ville de la commune de Kinshasa et construire des immeubles, parce que là-bas, il y a trop de la foutaise là-bas. Alors, trop de monoko na ye ekobomisa ye. Tostope ye, aza na mission à changer constitution. Mission monene oyo alias Kabila, parce que son vrai nom ezali bongo Hippolyte Kanambe alias Kabila, atiaki Tshisekedi wana mpo achange constitution. Après alobaki ye moko Congolais moto achange constitution, mpo Kabila ayebisaki bino ke, alias Kabila ayebisaki bino ke au revoir, rendez-vous na 2019, 2023. Eso botali na Kingakati, afungoli porte na ye, akomi kopesa biloko kolia. Les Rwandais qui étaient tueurs, les Rwandais qui étaient méchants, maintenant il a ouvert ses portes, akomi kopesa biloko kolia. E bacongolais baa bazoba, bazokende kolia esika moko na mwana Kanambe oyo abomi plus de 10 millions de Congolais. Alors jour ya investiture ya Bizimungu Félix, Lagaffe apesaki promesse ke akokanga baprison, akobimisa baprisonnier politique nyonso. Or na côté ya Madagascar, le même président oyo baprêtaki serment mokolo moko na Kabila, na nani, na Tshisekedi, une semaine après, et donc 48 heures après, abimisi 3700 prisonniers politiques. Alors pourquoi Tshisekedi asali discours na ye ke akobimisa baprisonnier politique nyonso, mais un mois après, ata ni Frank Diongo, ni Edi Kapend, ni kisa Diomi Ndongala oyo baya baprisonnier politique ya Kabila babimi te? Cela prouve que ndeko na biso aza na pouvoir te, azodirige eloko moko te. Na place abimisa Diomi, Frank Diomi, abimisa baEdi Kapend na bamillions de Congolais, y compris bato ya UDPS oyo bazocroupir illégalement na baprison, ye azosenga bacongolais oyo bazalaka na Poto, oyo bazali bongo tissu économique, oyo batindaka mbongo ebele koleka nini, mbongo ya budget ya l'État congolais, État congolais, azosenga bango bazonga koloka. Nasalaka video mpe. Nasalaka video te mpo bato balike yango, nasalaka video te to bato basepela nango. Eleki nasalaka video, nayaka te mpo motu tu atala nga. Donc soki osepeli na nga te, kata na yo. Soki osepeli na nga, tala mpe oza libre, okoki kofinga, okoki kosala nyonso. Nasi nayebisa bino, taba amesana na singa ya kingo, mais ya loketo, taba amesana na nsima ya kingo, mais ya loketo akamwaka ngo. Alors na place apesa bawewa mosala, c'est-à-dire abotola, parce que nani, Zoé Kanambe alias Kabila aza na plus de 300 compagnies. Zoé aza na plus de 300 sociétés et plus de 300 permis d'exploitation ya forêt na mine. Alors Félix Tshisekedi, la gaffe, botola ba contrat wana nyonso to eza epa Zoé, pesa yango bawewa. Olie balanda ko na nsima na bawewa, bazonga na baminerais, na bamine, bakende kosala baminerais, parce que ces gens là sont des braves garçons oyo bayekola kosala mine, oyo bayekola koteka diamant na nyonso. Mais lokola babomi bango na Barwandais, nde bazongi na Kinshasa. Zongisa bango na place na bango, na Lubumbashi, na Katanga, na les deux Kasai, bakende kosala diamant. Elobi bakozala important mpona ministère na yo, mpona mission Nzambe apesi yo. Na place obengisa bajeune congolais nyonso tu 18 ans à 35 ans, basi na mibali oyo bachômeurs, oyo basala te, okotisa bango na armée, oforme armée mpo lobi tozala très puissant, yo ozosenga Bacongolais ya étranger bazonga. Na place orécupérer Palais des Nations oyo ezali résidence ya président de la République, orécupérer avion présidentiel, orécupérer bajeep oyo Kabila blindé oyo eza mpona présidence, oyo oorganize nini, cortège na yo. Yo ozo se soucier nanu na bato bazolia pomme, bato bazolia mbala, bato baza na bacarte ya banque. Bacarte ya banque nde biso oza nango boye, carte ya banque, carte ya banque tosololaka na mire. Yo oyebisa ye azonga na Kinshasa oyo esika fulu ya kimbuta nanu longo te, basolo courant ekatana mikolo nyonso, mai eza te. Yo ozali bongo mama mingi. Na place ya kokanga baprison na baprison ya ANR, kokanga bato lokola baKalev, baFrançois Beya, yo tie bango basecrétaire na yo to baconseiller na yo. Na place abanda recrutement ya armée, na place atindika Ruberwa Kanambe alias Kabila na CPI, ye abandi nanu kosenga Bacongolais bazonga. Alors toyei kocomprendre mpe ke UDPS na fête na bango ya le 15 bakimi place ya Sainte Thérèse mpo bayebaki ke bakosala mpiaka. Mpe bomoni même na kati même ya nini na bango, ya résidence na bango, esika ya parti na bango, ya siège na bango, basali mpiaka. Alors eza mpasi, bangunda ya poto bazonga. Entre temps yo moko ozangi esika kolala, yo moko ozangi mutuka, yo moko tata na yo ebembe na ye ti sikoyo nani ezongi te. Mama kutu oyo abota yo, oyo asali complot na yo mpo okoma président, azokoka kozonga te. Tokosenga mama Marthe aleka lisusu na TV, asenga na président ya Congo abimisa baprisonnier, mpe asenga na président actuel ya Congo aramener corps ya mobali na ye na Kinshasa. Mama Marthe, leka lisusu na TV5, osenga na président actuel ya Congo azongisa ebembe ya mobali na yo. Eza mama mingi. Mobali na yo, tata ya Tshisekedi, tata ya président, avandi na frigo, ça fait 2 ans, lokola Thomson to soso, mais bozokoka kozwa ebembe wana bozongisa te. Chaque passeport au Congolais asombaka, 50 $ ekendaka na maboko ya Janet Kanambe, 50 ekendaka epai Zoé, mpe 100 ekendaka epai ye moko Hippolyte Kanambe. Donc Bacongolais, normalement soki Félix akitisi prix ya passeport na 70 $ te, bosombaka so passeport congolais te, parce que mbongo bino bozosomba, bozofuta mpako na bafamille ya bacriminel. Et Zoé Kabila, na toyebisa bino, na famille na ye, possède 300 sociétés et plus de 300 personnes, permis d'exploitation forêt et mine. Félix, le peuple attend que yo obotola biloko wana, ozongisa yango na maboko ya bawewa. Na Madagascar, 48 heures après sa prestation de serment, le 24 janvier, leur président a gracié 3700 prisonniers politiques. Félix, ozowelela bato ya libanda bazonga. Omoni kindoki na yo. Donc Hippolyte Kanambe alias Kabila se moque de nous après avoir koboma plus de 100 millions de Congolais. Amonaki mwana Tshisekedi mpe zoba, président azanga mayele, envoûté. Yango apesaki ye ordre ke Bacongolais bazonga. Tala kaka, uti ozala na Angola, na près départ na ye barefouler Bacongolais. Ekala mingi te, na Brazzaville barefouler Bacongolais, par-ci par-là barefouler Bacongolais, parce que ye azozwa badécision oyo eza illégal. Alors mpo na bino bato boza na Poto, baoyo baza baréfugié, baoyo baza bademandeur d'asile, il faut bokende koyebisa na bato ya ministère ya Intérieur place bino bozali. Mpe biso baoyo toza baleader d'opinion, toorganiser bamarche, tokoma balettre na parlement ya bapoto européen, koyebisa bango ke na Congo, Félix n'est pas un président légal, il a été nommé, il est illégal et depuis 2001 l'État congolais n'existe plus. Nous sommes sous l'occupation rwandaise qui a changé notre constitution pour leurs intérêts. Il faut savoir que constitution depuis 2001 bachange yango, 2006 bachange yango na 160. Constitution ya mboka, bato basala yango Bacongolais, bakolo mboka, mpona intérêt na bango. Or constitution na biso, Barwandais bamanipule yango mpona intérêt na bango. Alors na Butembo, tofélicité Bacongolais ebele mpona kei bareservaki na président élu Fayulu. Bamatisi ye na cheval, bayambi ye. En tout cas ezolakisa bien. Alors jour sikoyo, il faut tosala, il faut tose préparer, baprovince tout, topona jour moko tobima libanda mpona soulèvement populaire, kobengana na Hippolyte Kanambe alias Kabila na Félix, traître envoûté, mwana mosala ya Barwandais oyo aza kotindika Bacongolais ya libanda bazonga. Alors réponse nakopesa na Kabundu oyo azobake: celui qui va déstabiliser le Congo sera anéanti. Mais qui va déstabiliser le Congo? Qui va déstabiliser quelqu'un qui se déstabilise lui-même? Vous criez au feu pendant que vous êtes en enfer. Erreur mosusu asali nanu, armée ebongi te, abandi koréduire effectif ya MONUSCO. Alors il faut mpe koyeba mariage ya alias Kabila na Olive mpe ya Kamerhe na mwasi ya JB ezali mpona kolakisa na monde entier ke baniata biso, bazalaka na babotolaka basi na biso, babotolaka mabala, baboma mabala bato. Vital aboma libala ya Amida mpe azoluka aboma lisusu libala ya faux serviteur de Dieu Mike Kalambai, abotola so mwasi. Donc non seulement bazoviole basi na biso mpe koboma, kobotola biso, mais bazobotola mpe Bakongomani basi. Les institutions na Congo n'existent plus et leurs décisions sont caduques. Bino nyonso tu oyo boza bademandeur d'asile, oyo nanu barépondre bino te, soki bamboka boyali basengi bino bozonga, boyebisa bango: les institutions n'existent plus, les décisions de Tshisekedi est caduque. Tshilombo, fais-nous plaisir, ferme ta bouche, tu fais trop de gaffes quand tu la l'ouvres. Donc voilà eloko tokoka koloba yango oyo. Le partenariat de Tshilombo et Hippolyte Kanambe alias Kabila aura un gouvernement médiocre de l'histoire de l'humanité. Pasi, les Congolais méritent mieux que ça. 500 000 $ est le prix d'un siège au Sénat. Si alias Kabila n'est pas le venteur de la corruption, donc il est le patron de la corruption, parce que chaque sénateur achète sa chaise, devenant ainsi des sénateurs corrompus, corrupteurs. Quel changement peut-on espérer en gardant de tels acteurs politiques? Donc na ngongo, na niveau ya Kinshasa, baplace na parlement bazowele nani na Sénat, bato ya Kabila tu bani bakoma basénateur, bato ya Kabila nyonso tu bani bakoma basénateur. Alors basénateur oyo bazosomba chaise na bango na 500 000 $, eloko nini bokos'attendre na bango? Changement nini bakoya nango? Donc Congolais totelema, Congolais tobengana na Kabila, na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, na Félix Tshisekedi. La gaffe ezala mpona bien na biso. Alors moto nyonso tu alingi korejoindre groupe na biso ya Front pour la libération totale du Congo, benganga na 00 44 79 4 00 86 278. Alors tolobaki ete année oyo to mois oyo ya février ezali mois torandaka hommage na King Kester Emeneya oyo azalaki grand sapeur, grand chanteur congolais oyo alakisa biso il était comment. Mobali ya yaya atelemaki kaka, alobaki rien, abetaki balevis, abetaki bongo baarmani, abetaki bongo bachani Versace, abetaki bongo. Ba Mazantomo ezalaki honneur ya King Kester Emeneya, le roi est mort, vive le roi. Awa grand salam na noko na nga depuis Canada, Zako Mubiala, et nabosani te Roba Mos Baro Bulueme na Canada, bino tu mbote, napesi staff na ngai na monde entier mbote. Bebe Manassé se porte très bien, mama na ye Magali mpe azo se porte bien. Nzambe na nga apambola bino. Baba for now ezalaki bongo breaking news, breaking news, breaking news. Yesu Nkolo, bye bye.